Bonjour, bonsoir partout dans le monde au Bolandara. Biso, bon, tu n'as directement cordon zaza, ya zaza, yeyo, kolo basolo, ya bigaga, nege zala zala gabwe, basi wapi, bon, si Richard m'a déga salicite, salutation, si ko zaka mba, mongo, j'y pèse à boni, babi, ratagate, montera solo, ya pembe, j'y pèse à boni, babi, ou mela nan wene, no, merci na mambo sala ponanga. Merci, merci, j'y pèse à boni. Babi, merci, babi, na si ma caméra, maman, babi, on a boda. Babi, on a bilili, yem tazo logota, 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 botu, nan yazazo zawapi, yazazo kewapi. Te, nazakaka. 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 Ni na katia ki mwenza na zoe psevino bo ondimate nubo utala gaisika na zali. Lelo na kubeta beta li solo na bata ki mwenza nenge zala kasala akaka. Donc na zale jane invite na mwa zoze langa kelke pa na katia ki mwenza. Telaka babi ki mwenze komi province. Bazi wapi. Lelo toroye ba soe ki mwenze koma province. Nga na bino toroye ba yango lelo. Soe ki mwenze koma province. Nga na bino toroye ba yango lelo. Parce qu'invité na ngozo zelango toko beta ne kati do tinga na zo toka bia basaki na ngana mukongo boe yimo bika sina bunga kinzela mais ngai na cameraman na ngabo da zo kota ka poto koma tsi ki invité na wazali po banzela pesa ya kobeba ya de gram susu banzeleza ma ya kobeba banzeleza ya kobeba ya de ga donc mais tout zali ensemble ba bonne na so bo s'abonner na cadre la découverte beaucoup raté le côté. Beaucoup raté le côté dont tozali maman tozali cameraman nga tambusa nga ndenge zala kaka quand même atato bungi nzela mais tokoma kaka donc tozali mana katsa ki mwenza donc tozali na katsa ki mwenza tozali marcher kaka parce que invité na biso vraiment azama musika donc azama musika mais balobi ki mwenza ndene na yesebino ki mwenza komi province ki mwenza komi province et komi province na nini. Et comme il province na nini, donc il est long à Nabino, tu peux découvrir en haut. Nani a commis en province. Est-ce que l'on a commis à Monga Fula pour un ébique à la commune à Monga Fula? Est-ce que l'on a commis à Monga Fula? Donc il y a un abino, tu peux découvrir en haut les lots, tu peux découvrir en mal les lots. Tu peux découvrir en haut les lots. Donc il y a toujours un abino, merci à papa Richard Madeka, boss à Marie Chapeau TV. Merci mingi na yo ma merci mingi na yo na musala vraiment sala pour na biso merci mingi vraiment na opportunité toujours yo pesa ka biso merci vraiment merci madame on est là toujours marcher ka ninge zala ka toujours marcher ninge zala ka vraiment na cadre à la découverte kaka na katia ki mwenza donc awa to ebite na sala ki mwenza 3 maisons na sala ki mwenza gare na sala ki mwenza mission donc na ebite donc nga ne invité na ngai. Ndeya toko sola toko beta bakati nde sika boye bake tuzana ki mwenza nini pe nani akomisi ki mwenza province bazi wapi ona ebisa ki bino doki babola mwakala to bosa na nanu to banda osala bola mwasika na ye lisusu na ye na nini atutalera wa buzuka lisolo nde lisolo ngweza nini. Bonjour mama. Bonjour papa. Ni boni sante. Santé à Gitoko. Oui, maman, bandeko to bazo landa biso na minito na siti na biso Marie Chapeau TV au partout dans le monde bazo landa maman. Oui, kopé sa combo et puis to sana komini nini. Kombo langai bébé ta na vandi na komina munga fula na quartier 3 maisons. Oui, maman bébé ta vandi na komini ya munga fula. Na quartier 3 maisons. Sont-tu découvrant ma 3 maisons? Pense moi ba détail bien. Ponga ba bisenga ki mwenza. Mais yo lobi 3 maisons ndeni. Bon, tozana 3. Gozana 3 nini po na yo kaino ki mwenza. Na yo kaino ki mwenza ndenge to osola na biso na yo kaino ki mwenza. Siko yo lobi 3 maisons. Yangwana na yebite. Ponga na biki nazana ki mwenza. Yo lobi 3 maisons. Yo siko na yebite ezana ba ba différents quartiers ebele ne siko to vande. Bon, toza ba quartiers ebele te toana ki mwenza gare, toana ki mwenza mission. So comme na ki mwenza mission, il faut o kitande na quartier 3 maisons. Ba benyango 3 maisons pe za ki na banda ku kaka misato. Nyango ba benyango 3 maisons et tika quartier 3 maisons. Na quatre cas à la découverte tika ka ndenge toujours na ki mwenza ndenge bozoka mama ndenge alzo meka mo mukem ki ko pesa biso ba detail mais mama na nganga na yebike million azali ki mwenza oyo nganga na yebike za province
Yozo changu ndeni ezana kukati ya komine ya Mongafula. Ezana komine ya Mongafula parce que ezali quartier nenge tovandi. Parce que Mongafula ezana kati ya capitale mama. Oui, Mongafula ezana kati ya capitale. Oyo pe ezali komine ezali komine ya Mongafula, toana komine ya Mongafula. Bon, n'est-ce qui moins sa mission, qui moins sa gare, qui moins sa trois maisons. Si kuyo, ndenge dana bande ko yela po nga na yeli nzela bypass, mais na moni même milieu vraiment eza trop reculé. Bo viva vraiment koma d'abord na milieu parce que pona kota boye vraiment eza ki facilite eza ki passe bo viva rande nini vraiment. Bon, yeza limba liboso yango na nyo kwami. Biso kwa to misana to vivana biso kitoko soko uti rompwenga ba o matina mutu ke kende ipeno yikebo kitanga na belere soko uti ipeno bio uti matadiki bala di bobi kebo kitanga na belere na belere wana komozi moto ba ko ochoti trois maisons bien soiti ki mwenza donc kaka juste kaka na belere wana donc ezo mema biso ndeti na na différent il y a trois quartiers wana lobby. Oui. Si koyo ndeti ki mwenza mission. Bon, nga peut-être na makanti nga est-ce que batu pe bazaka kuna? Bon, ki mwenza mission ezali batu bazali ebele car ndeto vaina ki mwenza ki na ndeto za trois maisons ya mwana benga bizaki ki mwenza mission toze ebele toza ba quartier zebe toza ba mayulu toza luzizila esika ba mama ba yako puye toza. Donc, l'usizila na yokara na sango et sa pe kote. Oui. So, komi na trois maisons, o kiti so za transport, to koma pe makolo, et sa pe musikate, et sa ra na kartien, so twa bengongo, trois maisons. Donc, Congo oyo vraiment bande konangai partout dans le monde, mboka na biso ebomba makambo. Donc, nga vraiment na zoe bisa bino ke, mboka na biso ebomba makambo. Donc bozo ka maman ndenga zo pesa biso ba détail vraiment zo pesa so ba détail donc na ki mwenze bomba makambo mais to moni mama ki mwenza ngwe na zo kota na moni ko to musuba mir ba siècle ngo vraiment ba siècle ki mwenza ngo na yebite eza déjà na batu bakanga kanga ba espace na bango awawa to ndenge nini bon so moni ba mir ba kangi bongo ezali pona basango basango basomba ki ngo nyonso ba somba ki ono so tu yamba sale ba couvent ti yangwana ba mwa ba espace tikala ki ya mike yango moni pe ba ko ba kongwana so to anso ba miyibi to zwa ki place wana ba on pe ba teki teki yango moni ki koma ki pelelo ya bato donc na minute mama na ki mwenzo to vandi ba sango ne ba somba ki nyoso donc ba on pe ba teki teki libino bon ba sango ba kenda ndi ba to ba teka ka teka ka. Makamba kokamo vraiment na cadre à la découverte vraiment makamba kokamo. Makamba kokamo otali ba différents quartiers ya minene oyoyo donc ça déjà na basango bazozozozozongo pe oyo bakendaki bazu ba pesa batu mususu. Oui maman ndeti na ki mwenza gar olubiona na ki mwenza gar. Na yebite soki deja okuma kuna meme kuna ngano na chema kulote me peut-être obetele bande na solo balandile mso bazola na episode solo na ki mwenza garwana parce que na moni meme esika na zaraki bazo bimisa ba ndunda ba matembele ba pondu kune esika batu balona ka babiloko po ya kolieto ndenge nini bon ki mwenza gar eza lokola eza ko a faire mam eza place monsieur eza ko a faire mais place monsieur eza pe bandaku eza pe ba prince eza pe ba bar na biso monsieur to longwa ki trois maisons to ke pe revivre kuna na ki mwenza gar po kuna eza ko te balone na biso bandunda ba jardin biloko eza ka ke belé o to za ngo posa to kenda ko zwa na ki mwenza gar. Vraiment makambe bombami siko batu bazolanda mama soki ezende tina bana poto moko boye balingi peut-être ba beta bato on a ba différents quartiers ndeti na quartier nini vraiment o ekoyo kozala e place moko ya ko se détendre ya bien vraiment muta poto ko ekoya ako passe pe ba journée na eva ezabiso na ki mwenza mission ezali
na kimwenza gar ezali ebele passe on surtout au coup c'est pelleur au vanda au lexa journée na ah to ana mboka te to ana ville ndenge bino bo vivre na kisasa ne pe biso toza a eza mboka te eza kisasa ce côté surtout au sepelo ya au lexa journée na yo ezali. Oui, partout dans le monde, bana pote ndenge bo mesana mesana bo ki mama ye moko mama ndenge mo so pesela ma babi mo si a pembe ndenge mama so pesela bi donc mo ba tour et sala ka mo bi donc abi espace vraiment espace vraiment oyo vraiment ko ko se détendre ko se détendre donc ezaza ba koto yo ezaza ba koto yo donc mo ba tour ndenge za mo système de kin mon bateau, moi que visiter, telakaka, et ça l'a bien. Oui, maman, Simananga, nazo, mon a vraiment banzete, ba mai, on a habité dans un espace où ils ont connu, ils ont pu kaka ya motozwa yango déjà, avant d'aller déjà tout, ils ont kaka sika, ils ont nongo pour na bozwaka, bisika ba ya kolo na biloko to, etika la nongo kaka bon, ils ont nongo sika motote. Bon, ils ont sika bateau. Bazoteka bamisupe la basomba ki basali bilanga soko za na posa osomba za pe na primoko ya bien oyepe okosomba onza to lukosala osala ngo ah oh, donc n'est pas so union so ezana simana biso wana ndezo mona na zamba bon donc eza ma ya oteka donc so mutamona ne ya oteka so pe mutamona ni peta cha ferme na kuna ezana ngo promite eza problème te osala nyonso to ezana ngo posa au sala. Oui maman, tu es sur tu n'as pas difficulté nini. Oui, peut-être boza nango awa po na moni même ba pompe na ebit na moni ba pompe te na moni pe ba câble vraiment ya courant te na ebit comment bo vivra awa ba difficulté nini vraiment oyoyo boza nango vraiment. Bon, biso a po na mai, toza na mai na biso ya kitoko. Mai na biso ya kinate kasi courant de toza na courant malonga te. Toza na courant malonga te to ebite so ba kondina biso ba koya ko visiter mboka na biso ki mwenza po na ba soutenir biso na makambo etali courant. Donc il prend bozan on ka ande et ça ma prend ma courant donc côté tali mamba mai si bolonga déjà mamba mai. Oui, mamba mai to longa ngo. Oui, tozo ko bakaka, tozo ko bakobako bakaka na mama, tozo ko bakobaka na mama. Donc ndenge zala kaka, ndenge zala ka banakin, tozo sola vraiment na mama. Soko mama soko lingo senga peut-être li sungi. Yelo ko mo peut-être basse la bino na ndenge yo za na kimwenza na trois maisons awawa. Oko senga peut-être nini basse la bino. Bon, pour la nga elona wiko senga loka liboso. Babong se biso na nzela. Toza nzela malonga te so ngo kende rompe nzela makaya e bukani. Nzela ki ya bel air e bukani na minicho toza nzela moko ya kobimela ezate. Donc loko sengi pe to bako sela. Olona sengi baba ko sengi bako osunga biso ya ngwana ka makambo etali banzela na courant. Olana ma posa. Yangwana. Ouais, merci vraiment. Merci bande ko nangai bande ko tout bol ndede on senti maman vraiment donc koto bazé mana pas yangwana koto bazé pe na ba difficulté yangwana donc batamité malamu ndé to lobaka batamité malamu na lokola ba boss Richard Madeka bato batonde ma mutima malamu donc bino po botonda mutima malamu donc ba ki mwenza wawa ndenge mama lobi dans espace oyo vraiment ya ko sombezali ko cha ba ferme ko che sika mo mo batu ba beta kata mo to pour na tourisme ko cha mo sika no mo awa boy batu ba yaka na bon ba se détendre vraiment espace ezali ndenge mama o tima ko expliquer vraiment batu ndenge ezala zala ka vraiment et ko sala bien vraiment na bosene ko tunelo mo mama oza marié. Oui, na marié. Bon, au pèse moi, bato no mo mbote parce que na kabwana yo déjà, mo bato balinga kayo, ba ope ba yebio, au pèse ba mbote. Bon, na pèse bébé langa motema, bébé winner. Motema ya maman bébé teni mtasala ponga la zala. Na pèse pe mo bal nanga Guilain itela. Na pèse mbote, na pèse pe muto asali ke ponga lelo na monana. Na les missions oyo président nga boda
na pesi ba mbote bele ya koleka na pesi pe mama nanga yaya nanga Leticia ba ndeko nanga bele fami ya nyenga mobima na pesi ba mbote ya lilo ba ro baksa o na tunyote to kesi mo na tunyote ya ko lobezali bon na minute ya lobesi na suki nanga awa. Ouais, merci pour moi. Bande on a bu ça tout n'importe le baka. Merci. Donc, caméraman, nanga maboda babi, na télé maman mukié, vraiment pour tout kabon et son maman otikal nanga y donc, na télé maman mukié, n'engue zala zala, car vraiment, na télé maman mukié donc, bo santé kage sika to zali donc. Bande on nanga y, poto partout bolandara biso, bo santé ki donc, awa nazaki mwenza, nazaki mwenza donc, fana kita tikuna na fin fond vraiment, donc talaka ka donc, mwana kite zate donc difficulté za moyete. Donc ça moyete, donc y a un lobby donc faut tout sungana talaka ki osala bien même pour na kota awa donc nzela wana po ya belle rekoti sangati ki mwenza wa donc ezama ya kobeba ya dega même ba konzi na biso bolanda ka biso mana sisi na biso Marie Chapo TV to chara maboko parce que sika no c'est très important talaka ki mwenza kuma négliger. Qui moins de comment négliger, qui moins de comment le quoi est en province, mais est en province, est en la capitale, donc est en la capitale, la capitale commune à Mongafu, la terre commune à Mongafu, les amounene, donc est en commune à Mongafu, les agaïa, donc est en gaïa, donc au côté peu qui moins à au sentier été, batu bazali. Batubazali donc to sunganaka et ko sala vraiment bien donc ngana bino to kotika na to banda ozalaka wana yon to baki ya chaque fois bo benga kabiso bo pesa kabiso ba remarque et ko sala bien ba encouragement na bino pe ko sala bien bo mesana ko komela kabiso et ko sala bien na ba numéro na biso ezala o ezawana na se donc ba numéro na biso ezana se bo mesana mi ko komela kabiso ba bisikani osto bo luka to koma kala ba fin fo nini même ko tenini même na ba province nini to zawana Marie Chapo TV zawana do to kokoma donc lelo vraiment to zaki na kimwenza pe kolongwa kimwenza to relaxabine sika msusu to kokende to relaxabino parce que tiba ki sensu to kokoma parce que tiba ki sensu to kokoma po to yokaka pe kuna ba makambo ezaza ya be ya mabe zali bisyo to baki ke to relaxabino to. Donc, Marie Chapo TV, beaucoup raté, logoté, l'émission à la découverte, tout au lac Sabino, donc tout au coup, ma qui sens. Après qui sens, tout au coup, ma bandjil brasserie. Donc, on a cadre à la découverte, tout les caracas, pour, et ça la car bien. Donc, et ça la car bien, donc il est long, moi, tout ça qui n'a qu'une moindre, donc tout comme, qu'on a souka ya. Il y a émission à Bissau vraiment na cadre à la découverte c'est des cas que Zalaka vraiment y a un mot directement dans le cas copé ça merci merci vraiment na boss Richard m'a dit qu'une opportunité une opportunité vraiment au pé ça vraiment une opportunité au pé ça merci ma père merci père merci JP Saboni na Moussala aux osala vraiment ça a bien JP Saboni na Moussala osala vraiment ça a bien nga zaza. Nous on a toujours reconnaissant vraiment nous on a toujours reconnaissant vers yo ils ont ça là vraiment ils ont ça là bien merci na abonné na bisotou au besoin de s'abonner merci vraiment merci puis na oh non besoin d'abonner t'es beaucoup ta pour ma cambozali donc ma cambozali tu robes ta ma solo ndenge ils ont zala kaka ninge tu l'obaki babola ma kalato bosana tu bande sur quoi ça la bola moisika pour ça la bien. Pour ça la bien babi babola makala to bosa na yango pe to bande pour ça la bola mwasikani telaka ke ça bien na yena nga pana bino botuninga so no mela nini na bino mela ka maya pamba bokomi mala les ndeni bokomi mala les bolingani na sengelo ka kuti pondeni iloka kuti te donc izana ngoma kambo donc to zana vraiment merci na bino tout merci vraiment na boda vraiment merci
merci nelo ko sali po nanga vraiment donc merci vraiment merci ko tika nanga ite donc zalara pe nanga ka boy telaka ki ça bien et ça bien ma et ça bien donc merci na ban binoto merci na Cédric Mansi Cédric Mansa salaka ninga to kana ki ça nga bien Cédric Mansa et ça nga bien gile kam before one ba bi vitesse ba kala mingi te dans le bateau ya dega gile kambi force one bakala mingi te bakala mingi te masolo donc umela vraiment donc ba bielo balongo messi donc nga paye la nga te o la ta munene na kupota na pota na ngo kaka donc bye tu mona sumbala sima merci